va. So namona kaka ke nga naotongisa site touristique na ngai ya Gaya ya ba 20 ndako. Sikoyo namoni kaka mwana alingi amema nga na baloni ya babiloko na ba GG ya ba joue joue. Mais ondimaki zemi quand même ntango annonce yo eke aboyi docteur no aya na ndako, mais ondimaki quand même zemi. Mais mon frère, ntango omoni kaka ke bosali test, omona test banini, pita alakisi soki aza na rondo, nandimi nabike, ah, c'est bon, yaka eti ayeti nalingi nabenga docteur, aobude docteur, namona ngo mpe suspect, natikala na nga naa mpe kisita te, naa na mwana nga na Afrique du Sud, azokola très bien. Alors namona ngo kaka mosusu yango baje, natikala nga, natikala nga. Ye moko alongo, oyebike ye moko alongwa na palin. Nga nde nayebisa ye, nayebisi ke petit na nga, namoni ke oumbu nga fort. Nga nayaki na babule na nga kotonga bapalin, kosala basite na nga, kosala makambo ebele ebele. Alors nayaki makambo ya stress te, bamutu mpasi te. Alors vraiment kende nonso ebino to banokutana kaka nde na ntongo nango alamuki adie. Ntango ake, ake mpe se bango, nga akipaka ye te. Muna moto asala makambo na ye, nga asala makambo na nga. Ye sikoyo nde natiaka ye administrateur ya Instagram na nga, nabosanaka osenga ye password. Eloko nga alandeli petit wana oyo lelo ekomi makambo boye, eza makambo Instagram na nga. Petit asupprime Instagram na nga ya 250 K. Oyebi balobaka nini? Le criminel revient toujours à la place du crime. 250 000 et quelques abonnés à Pasteur Mike epumbwa lelo abandela na page ya Facebook. Aujourd'hui, ça se répète avec Jackpot. Sikoyo, base ya séparation ya bino ezalaki kaka mpona Instagram où il y avait encore des problèmes oyo okokaki kogérer te? Parce que yo oza noko, po tomonaki mosala na Nzambe aleli, tocomprendre ata mosusu ye esprit faible, baprière, bajeûne esimba te. Yo soki oza noko, ndenge ozobuti Afrique du Sud, obeta ko towika par rapport à game, ndenge nini yo okoki komaîtrise ye te? Enfin na nabeti yo mwa lisolo moko boye. Omoni yo esika oza kuna, oza mikili, petit fana asala babiloko ne mpona Instagram où il y avait encore des problèmes oyo okokaki kogérer te? Parce que yo oza noko, po tomonaki mosala na Nzambe aleli, tocomprendre ata mosusu ye esprit faible, baprière, bajeûne esimba te. Yo soki oza noko, ndenge ozobuti Afrique du Sud, obeta ko towika par rapport à game, ndenge nini yo okoki komaîtrise ye te? Enfin na nabeti yo mwa lisolo moko boye. Omoni yo esika oza kuna, oza mikili, oyebi makambo tu ndenge elekaka, mon frère. Omoni babula bato eza différent. Nga komaîtrise mwana na mwana na mpona komaîtrise ezango eloko te, ezango rien. Mais petit wana aleka, nayebi soki aleka, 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 aleka lelo. Aza petit moko boye, aza nesi Denis Lesi moko ayebisanga ke petit wana na malade ya mutu, epaiki abelaka mutu, amelaka bakisi, aza na docteur nde na États-Unis, amelaka bakisi. Bani nga kutu nana bato buku babengi ngai bana États-Unis, babike petit wana na États-Unis aza na bamama na baproblème, akokende so États-Unis te, baokanga ye. So ade États-Unis, baokanga ye. Va balukaka petit wana na États-Unis, bafungolela ye bakese na États-Unis, aza petit ya mutu. Alors biso toyebaki te ke oyo bayemba, Adolphe ayembela biso ke mopaya zoba ma ekufela mbwa, mopaya kaka nde moto aliaka. Biso toyebaki te. Denis Lesa ye ayeli nga petit wana, abike petit aza vrai petit, banini, bovanda na ye, bosala nde bamakambo ebele. Nzoka Denis Leti, mama na maître, c'est un bon escroc. Denis Leti azoyeba te ke nde eza bongo. Biso tokokangisa nga bana, kokangisa ye mwana pale ti chez na pale, basoda bakangi ya bulu lokola ndenge azola na bagouverneur, akende asepa bagouverneur. Ça veut dire que mabe na ye, bagouverneur bakondima kaka mpo aza mabe ne. Non, mon frère, Kongo eza ya biso nyonso, mon frère. Kongo eza ya motu te. Petit waso azali calme, tonga tozala nde, mais aza ni calme te. Vie na ye ebongi nango vie ya palin te. Ye aza ni mwasi ya palin te, aza mwasi moko boye. So azwi jo moko boye, awuti boye, azwi ye. So azwi jo moko, bazala keteko, azwi ye. So azwi jo moko azalaka boye, azwi ye. Ye mposa na eza ke azwa mwa lala na ye, alali na mwa mbeto moko ya bien, ameli shisha na ye evide. Alors biso oza so na babulu wana te. Biso oza na bulu moko boye, totonga, tovanda calme, obala mwasi moko ya bien, bovanda na palais. Alors vraiment mwana na kote esiko oyebisi nga ma maîtrise, nga aza noko, na maîtrisaki mwana na mwa moke. Mais petit wana tete, Denis Lesi susu tete. Mpo na Instagram où il y avait encore des problèmes oyo okokaki kogérer te, parce que yo oza noko, po tomonaki mosala Nzambe aleli, tocomprendre.